Mais faut yeba yango nde na boye, Wetch wana, ndenge aza na mpe so otali mpe apparence te boye, c'était PD, c'était PD. Nasala système moko boye ya donc obendi bala. Kozwa mbongo. Tala mouvement na ntango Héritier Watana bapesaki yo mbongo na podium, eloko neti esalaki oke mpo osala bageste wana, ozwa mbongo? Nakokaki gu. Sentiment nde Héritier Wata apesi yo mbongo na podium. Nakokaki gu moko boye. Mpo nini? Baniveau nga nakomokuta bato, nakuta na bango wana baza mike te. Eloko moko ezosala nga mpasi, nazomona bacollègue na bino ya bachroniqueur bazozala loka bagage na bango lokola eza mwa moins bacomportement so bazofiche na baécran. Naotala nde baosalaka baémission na bainternet, naomona bango lokola neti mpena neti babande lekole, neti bavanda yango te na niveau ya ye Wetch. Soki batie mpena nga, batia na nga Fredi moto, olongola bilamba, totia mabongo, so otali libumu na nga na libumu na ye, omonaki bato baomona yango ya ye, baomona yango saleté ya nga, baonula mpo ya ngai eza international. Bokomona double libumu, bokomona mpena libumu ekabwani deux fois. Nalati senge te, ngai erataka te, ngai yango te. Mbala mona bambi sikoyo nakobamba, bomona mpena ke libumu epema. Sala sikoyo nde ozwaki mbongo ntango otiaki libumu. Sikoyo wana azalaki na beti boye, ntango na boye, ntango natiaka. Ozwi mbongo Héritier Wata, ododi yango. Mikolo eza makambo, toza su mbongo, mikolo toza su mbongo boye te. So mo boss El Généralissime, mo patron oyo lelo aloko, nazalaki mokuwa mo néglige na fulu, lelo aloko tinga, apangusinga, akomisinga, lelo nakomi. Eza esengo mingi. Mo boss na résidence na esika azali, makambo ekende bien quoi. Ben yo oyebi, babiso toza déjà bato oyo toza bapensionné na misiki. Tolingaki miziki yango, tolingaki mosala oyo yango fe futa ngai. Esali nga plaisir mpo ntango bandaka kobina, nandimaka te ke nakokutana na leader lokola patron na ngai Lili Robino Mondibo. Nandimaki te ke lelo nde namonaka badanser tozalaka na bavaleur te. Patron na nga kobetisa nga na baniveau abetisi ngai, lelo nakekutana na baprésident Watanabe. Boss Live, napesi yo mbote. Esalaki nga plaisir makasi ndenge patron na nga façon na ngai lelo ekotutisa ngai kokende kokutana na président Watanabe. Esali nga plaisir makasi. Omoni ke take nazali artiste, nazali danser oyo nazonga napesa mpe lelo bavaleur ya badanser na Congo oyo. Yango moi to namataki na podium wana, fo napesa leven. Donc omonaki makambo oyo nasalaki wana, nabengaka yango ezali ebandeli ya concert na biso na Europe ya théâtre de gymnase Maribel. Wana apesi bango bavangu mpo nayebi ke toza mpe lisusu le 24 oyo mai oyo na Dome de Paris. Nakozala wana, nakozala wana, nazala te nde nini? Président wana na makasi ya président Boss Live alobaki fo nazala wana na patron nanga El Génération Mokobino, mpo azali invité na concert na bango. Président mpe Héritier Watanabe akozala mpe invité na le 7 juin na théâtre de gymnase Maribel. Aza mpe invitation yango moto boye, fo to ezala likolo. Voilà, donc dio esalama mikolo oyo. Donc tomonaki bino na concert ya la team Wata, ndenge obinaki, omoni mpe bato ya mbongo bazalaki wana. Ndenge nini ya komona oza likolo ya podium ensemble na émission ya la team Wata devant Héritier Watanabe mpona première fois? Nayebisi yo, elengi ya mabe. Nayebisi yo nde na boye, nayoka bagu me gu oyo nayoki tour oyo eza gu moko boye, eleve te. Boss Live wumela, Héritier Watanabe. Nayebisi yo ke bapandi nteke na président na Robino Mondibu. Nga mo mpena neti ntango na mati na podium, na santi ke Maribel na bano mona sikoyo Maribel yango, na bano mona sikoyo, na bano mona sikoyo Dome de Paris. Ntango na mataki, namonaki Maribel, namoni sikoyo Dome de Paris, nabaki ah, nde sikoyo makambo eba. Ntango naota sikoyo président na Robino Mondibu panzi, nabwaka boye nezoliwa yango mo efona déchaîné. Yango nasalaki makambo, namoni nazo niveau ya lar wana, pardon, niveau ya lar wana. Nalobi na yo, Boss Live aza Boss Live. Aza mpe moto ya motema malamu, mpo tokema président mosusu bapesanga bambongo wana te. Oui. Yo okenda mpe baprésident mosusu bapesa? Nakenda mpe baprésident mosusu kutu, ata mai ya pamba oyo opire oyo namela te. Ebongo okenda osala nini? Me nakendeka ndeko nde ezalaka visite kaka ti oke visite ti visite yango kebo mpenaki bazwi yo kaka na maki ya maloba, me bayebi teke motu mpe ntango loba mbebe kauka, bapesa ta mai ya opire, me nazwa te. Me boss Yo bavisite okenda pa bapatron, il faut bapesa. Ozali déjà na Robino. Kopesa te, ezali lokola nde tozalaka oyambi mopaya. Mopaya ata ye okotuna ata posa na yo, omelaka nini? Soki ye nde moto akolobaka eloko te, to mai to sucré, il faut oloba ata koloba ti aza mopaya ti. Mais bon, totangi komba motu te, mpo nakenda mpe pa ya boss na ngai Edi e Mafumu, nakenda mpe pa ya ve na ngai Gines Mbanga, bapesa mpe eloko te. Ozomona, ezalaki nango totangi komba motu te. Eza nde patron atali kaka natambusa mpe pa baboss mingi. Bokenda kuna mpe baboss bapesa na bango eloko te. Metala oyo toye pa Boss Live Héritier Watanabe, apangusa yo mona, nabaki na ozwa susu mbongo na ndenge ya boye te. Yango mona nasala système moko boye ya donc. Obendi bala. Eh, kozwa mbongo. Tala mouvement wana. Ntango Héritier Watanabe apesaki yo mbongo na podium, eloko neti esalaki oke mpo osala bageste wana, ozwa mbongo? Nakokaki goût po Sentiment nde Héritier Wata apesi yo mbongo na podium. Nakokaki goût moko boye. Mpo nini? Baniveau nga nakomokuta bato, nakuta na bango wana baza moke te. Kokuta na Héritier Watanabe aza moke te. Ntango déjà nga natala, nga Fredi Mbolongo, danser oyo nazalaki eloko te, nazalaki mokuwa nerge na fulu, patron na nga Kobino Mondi bazwi nga, lambe nga, apesi nga. Soko biso totala miziki, totala baprésident so bahéritier Watanabe na bawenge wana moso, na basi, totala bona podium, succès ya mabe. Siko na s'attendait te un jour nakomata na podium wana, nakozwa ata dollar na ye mpe ya kosepela na nga. Makambo alobaki na ngai esalaki ke nakotika miziki su te, nakotika miziki te mpo Makambo Héritier Wata yebisaki? Nayebi so nazali le seul artiste, seul danseur na Congo oyo président Watanabe alobi maloba kitoko oyo ozaki epesi ngai courage moko soki nakokoka te, nakokoka te. Mpe ntongo natali sebene ebetami wana, nabi non, nalingaki nde sikoyo nakuta mpo ngai nayaki mpo président Héritier Watanabe accompagne. Ntango atalaka mpe na batv, amonaka danser na ye na bavideo. Sikoyo azwanga live, fo nalakisa oyo amonaka na TV, amonanga live. Take président Watanabe afo aza na esengo mpo napesaki level momo, napesaki goût oyo amona mpe na badanser mosusu na bawenge. Ntango azalaka, badanser bazobika, azalaka na bango. Wewe yango wana, la team Wata, coup de chapeau. Biso toza boye, toza bana Wenge, toza bana Wenge. Eza te ke soki lelo oke kotala ndeko moko boye na famille moko boye, ngo bateke soki eza kaka moni patron na soki Robino Mondibu, bato bakomponaka te. Aza na cœur moko boye ya bien, kaka aza na cœur moko ya bolingo. Ye alingaka moto alingi ye, ye mpa kolinga. Eza te kobenga zoba te, aza zoba te, aza mayele moko. Asoutenaka baartiste nyonso, ye asoutenaka baartiste tout. Mais ntango azomona babi kote balingi yo mpe fo olinga yango, ntango akomi omoni ke kote moko boye ozokendele, so okendaka, ozalaka soki osoli na bango mpe ntango opesa mokongo batie yo boye, seke eza esika moko fotika mpo un jour bakotiela mpe poison, okufi. Yango monaki patron na biso, ntango amoni ke bolingo wana oyo ngai nazopesa, azomona ke ekomi kosala lokola neti kobandi kosala lokola kobese, aza mutu, amoni ke te, aseke kote oyo boconsidérer ngai lisusu te, se malamu na bwendana. Sikoyo soki lelo akesala visite pa collègue na ye, ndeko na ye oyo babandani Wenge, bautani na Wenge, baza na bango Héritier Wata, baza na bango na problème moko te. Ezaka nde susu président Héritier Wata azalaki na bango baprogramme ebele, président sope Robino Mundu bazali na baprogramme ebele. Mais ntango Nzambe atutisi bango invité wana, invitation wana, nalobaki patron na nga, invité, invitation wana oyo président Héritier Watanabe apesi yo, patron, kotika ngai te mpona kende omona ata président, po président Watanabe namona ye kaka na batv, na nazwa na nga mpena komona boye te. Mais esali Nzambe lelo amonisi nga, napesi ye mbota plus, azosimba nga, azosimba nga na biso te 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 te. Elenge mo nazoki na motema na ngai, président Watanabe, président Robino Mondibu, mo patron, mo boss, Nzambe apatela bino, bozala misiki oyo, bokóma mpena bosimba banzete. Donc obenga bato na Dôme de Paris? Basomba, bosomba déjà babillet pour le 24 oyo kaka ya mai oyo nde ya 2025 oyo ezala na Dôme de Paris. Eza mabe, bosomba na babillet mpo bilengi oyo oyo bozwaki, bozwi na la team Wata. Boyeba mpe ke bainvité bazali, biso bafredi Mbolongo toza wana. Bokomona double libumu, bokomona mpena libumu ekabwani deux fois. Mais nalati senge te, ngai erataka te, ngai yango ti mbala mona bambi. Sikoyo nakobamba, bomona mpena ke libumu epema. Sala sikoyo nde ozwaki mbongo ntango otiaki libumu. Sikoyo wana azalaki na betri boye, ntango na ntango natiaka. Ozwi mbongo Héritier Wata, ododi yango. Mikolo eza makambo, toza su mbongo, mikolo toza su mbongo boye te. Banoza mbongo boye. Biso tozali kozwa mbongo boye, mais sikoyo kozwa su mbongo boye te, simte ko mpena ke kobende otie mpena wana. Donc ozobenga déjà bato nyonso, le Congo de tous les partout, bozali bakotaka déjà. 4 mai oyo toza na Dôme de Paris. Bobosana mpe te le 7 juin na théâtre Gymnase Maribel. Naloba esalanga mpasi na ba na bachroniqueur na biso ya Congo, bazotia bapolémique mo boye. Bon, nayebi te soki eza maturité to kalikili nini oyo boyela boyela yango na presse. Eloko moko ezosalanga mpasi, nazomona bacollègue na bino ya bachroniqueur bazozala loka bagage na bango lokola eza mwa moins bacomportement so bazofiche na baécran. Na otala nde baosalaka baémission na bainternet, naomona bango lokola neti mpenza neti babande l'école, neti bavanda yango te, neti na ntangi, neti garçon oyo, neti wech komoni ezalaka soki wech, nayoka soki wech, komoni wech. Namonaki jour natali émission mo bazolobela mpona acritiquer patron na Robino Mondi mpo alaki tricot gorgeon jour wana ya dimanche wana. Obetaki, ezalaki jour mo mbula ebetaki, ezalaki climat. Apesi patron na ngai Robino Mondi, botala taille na ye te, aza mannequin, aza styliste, aza styliste. Fo talika abiyeme elalaka mpa na ye, ozo comprendre. Mais fo yeba yango nde na boye, wech wana ndenge aza na place, otali na apparence te boye, c'était pd. Na niveau mpena bofotali te, zela. Ofinga na te, zela nanu, zela nanu po ya critique, azocritiquer na patron na nga. Na niveau ya ye Wetch, soki batie mpena nga, tolonga na patron, mpo patron na so ya généralissime na taille na makambo to akoka na ye te. Batia na nga Fredi mo, tolongola bilamba, totya mabongo. So otali libumu na nga na libumu na ye, omonaki bato baomona yango ya ye, baomona yango saleté ya nga, baonula, mpo ya ngai eza international, ya ngai eza libumu oyo eza na international. Atika kocritiquer président na nga Robino Mundibu. Afingi mutu te. Alobaki ntango tokende kuna, ozwaka ata 20 dollar, tata nkomba président Fally te. Botika président Fally avanda, asala miziki na ndenge amesana osala miziki na ye. Botika ye afanda. Soki atangaki komba président Fally, mbele ozomona bareseau bokomi koloba yo. Polémique oyo so toloba na réseaux sociaux eza po photo ecirculaki, Robino Mundibu na yo na résidence ya Fally Ipupa. Tomonaki yango biso tu nde bokendaki kovisiter. Sikoyo eboti polémique nde okendaki, bapesaki eloko te. Bongo ndeni ye atangi komba président Fally? Ah, papa, nata na justice yango baotunaki atangaki komba moto oyo atangaki komba moto te. Bongo kaka nde toya boye, biso rendez-vous tokenda rencontre kaka, rendez-vous kaka kotala kaka président Fally. Tokende mpe pa baprésident ebele, biso tokotanga kombo na bango te. Eloko nde elakisi kaka, omoni ke bato lelo bazoluka rancune ya président so Fally na président so. Botika bino Fally Ipupa afanda na ye calme. Fally Ipupa afanda. Azalaka na bolingo na ye na ndeko na ndeko na ye na leki na ye, patron na nga généralissime. Biso tokendaka. Fally Ipupa asalisi salisi mpe ebele, amemi mpe bato ebele na bapoto. Botika na bino baconcurrence moko ezanga ntina. Nazomona eloko wana. Botika Fally Aigle afanda na. Nazomona biloko eza kaka bachroniqueur baocréer badésordre, bachroniqueur basoutenir président so Fally. Tali mingi bango baoloba mpo so tali président so ndenge alobaki mpena na logique. Neti biso nga kuna motema nanga nayebi ete bato bakopenser ke na ndenge baopensele wana, président Robino Mundibu aza baka, aza avanda na bande de l'école, aza zoba te. Akobanda olobela président Fally mpona nini? Akolobela eloko abongo esalama wana, eloko wana koloba ngo ye aza na problème ya président Fally te. Ye aza alobaki eza place mosusu okende mpe kotala bapatron mosusu oke totieli motema, mais oke kuna ta mai ya opi bapesi yo te. Siko eza libanga mo bena koloba te, eza source na biso moto oyebaki eloko wana. Eza teke moko boyebi ke bozona tana bacréaka président soka na conférence de presse, aloba makambo mwa mabe te, mais bino bolukaka bocréer po boko bosepelaka te ndenge ya kopeka na ve na Aigle. Bolingi bolukaka bani? Siko président nanga vandi na ye, botika kocréaka, botika kocréaka, botika miziki ezokende kitoko. Président Fally asala miziki na ye, président Robino Mundibu asala miziki na ye. Soki bobobi ke nde nakoka boyebi yo babloquer présence nga Robino Mundibu, eza problème te. Tozosala miziki. Ngai nayebi ke patron na ngai aza na problème moko te na présent Fally leka pepele. Soki bongo nyonso mpe bapesa na mbote, bino bokoyeba ndeni telefone ya président Fally, bino bosimba yango to ya président na Mondibu? Non, ngai so soki président moi, président na El Généralissimo, soki aza na problème na yo, nga Fredi Mboloko nayebaka, naona biso vrai, nayebaka. Nayebi problème ya te. Eloko esalengaka mpasi, nazomona bachroniqueur balukaka bapolémique ya buzoba, balimba bakende kocréer bango mpe kaka bacréer eloko moko boye mpo osalaka président Fally na. Non, biso toza na besoin, na besoin ke tobeta concert na biso ya théâtre Gymnase Maribel na Paris, eleka kitoko. Toza na besoin bawario baya kokota, baspiritas baya kokota, bagaulois baya kokota, baoyo nyonso bayebi ke balingaka bonne musique, basepelaka na progrès, mpo eza kaka Congo kigani. Botike neti ngai esalanga mpasi, namonaki Wetch makambo azoloba wana, tia tocritiquer président na ngai na regrettaki. Non, soki oza chroniqueur, tiaka bino boza lokola ba bacadre, boza lokola bapanzi sango, fo bolingaka bopanza sango ezala dans le bon. Bolingaka te bolinga bocréer désordre mo na kati wana, ce n'est pas bon. Soki biso toya na nsima boye, to tokóma soki na baniveau, soki bosala mpe kaka baacte. Batika Fally Ipupa fanda. Fally Ipupa sungi sungi, amemi bato na poto. Batika Fally Ipupa fanda na ye. Voilà, donc.